Zéro action. Shalom, bino ba eban sobo mesana kolanda biso na émission na biso la délivrance aujourd'hui, lokola mesano ba ebalanda kabiso, balandi na biso ya tango nyonso oyebi ete na kati émission na biso to mesana kosolola na bino makambo tali mingi délivrance lolenge titre émission na biso eza ko annoncer la délivrance aujourd'hui bino ba e bo mesana na biso bino ba e bo sepelaka kolanda émission na biso ya solo la délivrance aujourd'hui eza émission na bino o ememelaka bino makambo kitoko makambo malamu o ezosunga bino vraiment bon matin na vie chrétienne na bino topé bozwa quelques points clés o eko sunga yo pour que ozwa délivrance na yo na vie bongo lelo na cadre émission na biso toyambi mosali la nzambe moko oyo pe azoko évoluer na domaine ya délivrance bongo toza na ye kati na plateau na biso papa Die Selemani berger bandeko baolanda lelo na cadre émission la délivrance aujourd'hui mbote na yo d'abord mbote mama journaliste bandeko na biso bamesana kolanda biso tosepelaki lelo tozwaki vraiment honneur wana ya kozala na yo na plateau na biso olobela mwa moke sur la délivrance toyokaka yango partout bato bazoloba kuna bazoganga délivrance kuna bazobengala badémon kuna bazosala boye au juste délivrance yango oyo bato balukaka yo lokola moi ozwi déjà mo expérience na kati ya domaine wana po ozoévoluer na domaine ya délivrance mais comment pour expliquer biso délivrance ezalaka vraiment nini? Merci maman na pesi mbote na balandi nyonso bazolanda biso na émission po toujours ngolo to lelo mokie toyebi nyonso tuke na mwa mokie oyo tomoni na ministère oyo toza ya délivrance yango tokoyebisa bato parce que délivrance tant tozoba na délivrance ezali monene eza eloko ya mbala moko tokokopesa explication to définition na yango boye eza na badéfinition ebele mais moi mokie oyo nakokolobela si la délivrance délivrance quand tu as la délivrance na lingala tolobi bokangola c'est-à-dire tant que tu as eu délivrance a eu bokangola tant que tu as eu bokangola les gens moto oyo azalaki soit na maladie moko maladie wana etiki nzoto na ye akomi guéri akomi libre tu as eu délivrance et tant moko moto azalaki nango ya ba chaîne ndakisa bana Israël bazalaki na kati Égypte ba umeli na kati ya kiboum tant nzamba tindi Moïse aye alongoli bango na Égypte bake bakomi tina kana place mboko nzamba alakaki bango bazwaki délivrance alors tant tozoloba la délivrance ezali te ndenge tolobaka lelo moto azoloba eza bible toloba biso ba chrétien mingi toyekama mpe place wana moto déjà ambi yesu lokola mokonzi mpe mobekisi mpo na ye eloko eza lisusu te koyamba yesu lokola mokonzi mpe mobikisi eza malamu wana nano esili te eza na étape mpe ya délivrance ezali étape mosusu apa koyamba yesu lokola mokonzi mpe mobikisi mpona koyamba esili lelo tozolobela délivrance bokangolani ntango nano mama Chantal moto azwi oyo alukaka te akomi bisika oyo azokanisa te makambo nyonso aloba esalami nano te moto wana aza na délivre te parce que moto azwi délivrance c'est-à-dire bakambo esilaka te mais du moins azomonaka te oyo nalukaki nazwi nalingai nabala na bali nandolinga kobota na boti nazali na besoin mosala nazwi voyage na kei likambo boye esalami c'est-à-dire moto wana déjà abandi kopusana na kati ya délivrance et côté mosusu bezoyebisa biso la délivrance babi na biso vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira les versions papa nanga spirituel alingaka mingi vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira bokoyeba solo pe solo ekokangola bino solo nini balobela biso po toyeba makambo biso toyebaka te parce que eza na bato mosusu aza mosala nzambe mazalaka na femme de nuit eza possible par berger moto akomi deya na trempe mosala nzambe est ce que eza possible femme de nuit azala so kati na ye eza possible mama comment ekoza possible eza possible parce que nde nazoloba boye ata tokoleka te na émission mpo toloba basala nzambe oyo baolanda biso eza baréalité oyo bato mosusu azosala deja nzambe me avivaka yango mosala nzambe asemartibaka
mosala nzambe aza na femme de nuit, aza na femme de nuit. Nabi mosala nzambe moi appelle ça témoignage né à vie de tout le monde à lobby à comment quitter un niveau aux anciens de l'église, mazakana femme de nuit. Azakana femme de nuit. Atambola kana matia kabatu. Azotia bato azotanga pe Biblia azape na femme de nuit na ye. Donc mutu akoko un peu mosala nzambe azape na femme de nuit na ye. Soko li otala ba signe o biso to meki koyekola na lisunya molio mo santo. Nanzela papa na biso spirituel ko ba signe ko ke mutu aza na femme de nuit ou azali na mari de nuit au moins les se trouver na kati mosala nzambe. Donc il est possible mutu pas au sel nzambe azape na no délivré. Tout le monde va pasteur mususu pasteur mais soka siliki abeta ba frère je sabo ke ba bino boye ba ngatia ngazaki boxer boka za pona otanga bible ngana silate so saka na ngai mama onction atiraka mais o esalaka moto avant de pénétrer na mosala nzambe za caractère tant que la caractère eza état d'esprit de moto azali délivré ou to azali non délivré tout le monde va sa nzambe lelo toko kotanga ba kombote otali vie azomena azomene otali bible tanga na maloba zotanga ezo correspondre te otala mosala nzambe na famille na bango mobimba babota basuka na mwana moko par exemple leki na sambela na église mususu abota na mobali ya famille mususu maswaka na mwana moko mwana mibale zemedi mara mwana mope moko na bota basala ka césarienne leki ni mususu mobali za na pota bali mwasa famille mususu masuka na mwana moko wana mususu akufaka yepe musala nzambe mwasi na botika mwana moko problème ye deuxième ezosimba suti do article na mwana moko ndenge bandeko na ye basukelaka. Ça montre déjà que Batouana baza na lien moko boya stérilité ba limita ba mona ko bota donc mosanzamba bakati ngana za mosanzamba na sambela aza sambela pour mes atemata pe côté musu azana délivrance côté lien stérilité kani bandeko kani payer donc c'est possible maman mutu po sambela ko luka banzambe mozana on peut délivrer to mona mosanzamba mususu ka siliki o mona silika ndenge tata na bango bandeko silika awa silika ndenge ekole na bango biso za bayanzi to bundana bambeli. Donc pasteur vraiment il se bandimiki so bo sakana bimisi be bambelia so bo sakana bimisi bambelia beta likofi na chaque panza na binga na mwana mungala bo so nani donc ozo mona mutote mo banzambe mais ki mwana mungala ezali ça montre que azano délivré maman journaliste délivrance sur le côté dans autres monde ata mutu mo kwa lobiti bato tozo tala yo to mona que délivrance côté ce qui peut délivrance côté na noter ata yo lobi koza délivré so total yo to comprendre que yo za no délivré mutu muso abota na libota moko boye libota bota meli baza ba polygame papa na boma boti bona basi belé malgré ya social nzambe déjà otaba comme déjà na bana misato na ba mama na ba mama maga pesa ba raison moi so aba ngati na za musa nzambe ona boye moi so muso bande ko bota te moi so muso famille bango zala ki boye mais koyi kaka na lien o tata na bango zala ki na bango pa bota na basi belé ça peut manquer de défense dans les diables akoki pe kosala mutu pendant koza mosala na nzambe ozobalaka na yo ozopesa ba raison mais résultat ezosuka ka ndenge moko na ba oyo basambelaka te voilà résultat ezosuka ndenge moko na ba oyo basambelaka te or soki moto akomi délivré akoyeba na sute o mutu aza ekolo nini akoyeba na sute o aza mutu alibota nini pour la sika komi délivré alors na ndenge wana mama soki moto azosambela nzambe résultat eza ndenge moko na bapayen résultat eza ndenge moko na bato basambela tina bandekone ko bayebi nzambe tina niveau na ye ça montre simplement que moto wana aza nano délivré te berger makambo ozoloba tellement makasi ya kotala délivrance peut-être biso tokanisaka délivrance ezakaka nde bosalaka service tomonaka basala nzambe akwesi mutu abaluki demo abimi donc mutu akokoya pe na église demo abimi asali bamanifestation agangi nakei mais à la fin délivrance ne ekotika te ndenge wana mama kokoya na kati église elakisi kozala délivré te mutu akoyokama te esimbi ye akoyi na ye onction de lisi eti akoyi mais so otali na l'église tokoya combien de fois tout l'amour combien de fois et na autour na autre de défense combien de fois exemple dans l'église au moins c'est wana chaque prière ya ko ya ka ale ya makasa baloki na mabele mbala musuto baba to benga na suba ko ele susu et le musu na ba maman délivrance za ko ya ko la mokate la délivrance c'est connaître la vérité on les amis oye ba yo on va ndenge ni état d'esprit les amis ndenge
obima na libota nini source nini to origine nini yo bimela na kati na yo makila oyo za na yango etinda ko kosala makambo wana so bato bayebi koza frère to za sœur en Christ makambo ozosala bato baokamwa makila oza nango na kati eza makila ya nani délivrance eloko ya liboso oyeba nani connaître la vérité Bible dit clair vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira vérité ni obazo ebisa biso moto na moto oyeba nga nazalaka nani eza basala nzambe musala nzambe bon non baka basala nzambe te même ba sœur ba frère en Christ osambela mais azana kindoki oya yebite tant ka yebi sorcellerie oya zana moteza na kati ya makila na azana dévoté kindoki wana eko commander ko sala makambo kindoki zotinda asala muta sambela ko sambe na butu sambeli bi ava kolala molali na butu yo avola mukana tongo olia kaka kolota kana zolia tisima mosutuki biloko na moyo yaka tout le monde a montré un protocole de Mbassala car je sens dans quatre églises. Je sens la songe qui n'a jamais physiquement beau. Je songe n'a pas ça que azolo tazaki na nzala nzala ki akoti loboko na kati ya libongo akati loko ya mwana akati loboko na ndoto wana bia zaki na nzala asilisi mwana nyonso zaki na kati ya surtout ko bandele donc otani bo makile zemeza osuto to lobani ndokinde mtalia kama ndenge aliaki mutu wana yenda zandoki mais otale bola taraji bala tela mbabi anza film qui to azosela et puis apparemment boy ayebi maramba kindoki apparemment so tunyali ene mambo kindoki te tam sezo ka sa okombo na kumbora te na bomo motema mo kindoki te oh kindoki so sala na kati ya makila na ye mama délivrance musupo comprendre que mutu azama délivré oyiba mo par rapport à caractère na makambo zo sala melaye na oya zo sala. Donc, au y a telema et le bien l'autre côté. Ils ont délivrance. Délivrance c'est le cas liboso ozwa connaissance ya oyo yebakate. Si vous avez connaissance ya oyo yebakate, c'est alors que moto komi délivré. Parce que même dans Israël, kolonga bango en Égypte, ba kende ba komati na Kana. Lokwa ba komena na Kana te parce que délivrance était. Délivrance c'est qui ba koma place sur nzamba lobaki. So moto wabi ke bino bozana lien moko ya célibat. Yo ko ça lien célibat comment? Il faut que yaka vanda te o musanza mwa balibala yaka to kufa te o bali penza ba alliance na musapi ndoko lobaka lien selbe ko so bi ke bil bozan lien ya stérilité stérilité na biso o ya botité o abotité ngapona za délivrer fona ko esalia wana ba moni penza 4 na 4 ibota botité mais yo boti bana 8 o boti bana 8 do soko pesa témoignage que nganza makamwa na lien stérilité o kamwa mi penza solo. Tant que Oyozolo bezana noté, les quoi Moussa Nzamba le Bakar, le pasteur Salomon Pirabi, paraître n'est pas être. Pourquoi apparaître n'a pas veste, ou apparaître n'a pas chemise, ma puta bien et l'on a bien monté, comme nous allons délivrer. Défense de l'homme sous. Du bosso comme il y a défense, aux connaissances na yango. Oyeba, nini oye kamanga, ou ils osé ngana la défense pour nous. C'est ça. Berger Nzamba Pambola yo, oyepende pour moko sous ce simbingai. Kolobaki muta koza na ba veste koza na bilamba koza nyoso mezana délivrance alors que biso tamsu to conserva ka délivrance eza lokola na ken église nazaki na musala te nzamba bisinga musala na kuna mwa mbongo mwa jeep mwa nini wana pe eza ka délivrance te eza délivrance te maman journaliste parce que tout le monde a beaucoup d'artistes le ba pe na banda ko étage akenda poto azana ba veste cher ape na mbongo. So matanga pe bolikia bimisa $1000 au bimisa. Moi c'est la satan. Les pambolito kozana matériel les a kozana de vérité. Matériel le bel côté. Et il y a une différence entre richesse et bénédiction. Quand nous sommes dans la richesse, Satan n'a pas apprécié richesse. Mais la bénédiction. Bénédiction il y a quand on monte à délivrer. Donc kozana matériel ko là ta bien et l'accès de défense. Les gens la bateau bazana lien loi. Malata bien je musala place à bien. Mais âge où il fallait qu'il bamba kufa tabo koka qui a kufi kaka malgré mbongo na kolata bien ami to kana okende poto a kufi pourquoi azwa ki délivrance était bilambe pesa que délivrance était na mbongo délivrance zali libande ya makambo wana a kufi kaka na âge ba kufi la katiki mbongo nyonso wana donc to ba teke kwa koma ki na mbongo a ke poto ayinda zu délivrance non kolata eza délivrance était délivrance ya makambo susu donc délivrance ce qui toujours sosula eza résultat oyo mutu abanda koluka na vie na ye oyo domina bato nyonso alors parce que tozomona lelo
mon Christ à une église aza protocole to pas za mutu songolo aza diacre mais aza capable de rejoindre poison à tieli to pe pasteur na ye to pe moninga. Alors tout ça ça montre que tous na ba chrétien mais baza pe ba non délivrer l'église. Certainement maman oh lobi wana déjà clair tant toujours mon alelo na kati église na biso to tiakate pour tous na croissance oyo bato bayebele temisi mituka libanda oyeba bandimi yango osala bongo. Est-ce que baza délivré? Parce que le tourment en quatre églises, tant que chrétien à un niveau à son poison, à tela, tant que père spirituel, et tout papa, et mon ton de konaye, mon quoi à quatre églises. Mais chrétien on a tant que tombe en beaucoup, tombe en beaucoup, nous sommes ensemble. Mais en réalité, Azana nous délivrer. Mon lieu moi zotina motozoa pour zotia bika mototina zotia à repouffa. Aux anos sorciers. Mago ça la sécurité, mago ça diacre, mago ça berger ancien. Tant que le canard bon, aux anos délivrer. Parce que moto délivrance c'est côté. Nous autres souhaitons au Kambaye. Mon lieu moi centre là comme au Kamba motoana. A comme au Kamba motoana pour diriger Bible aussi biso tozana esprit na bonzo to c'est-à-dire moto oyo azana homme charnel à cause vous n'avez pas déjà baptême homme charnel azape moto a tellement peine à chair à modérer pe maza homme charnel kolobake nous autres nous kambaye tant to banzo to sorcellerie zawana lien na ba moi famille zali coutume na ba moi zali ti muta zoaka atila moto poison ça montre déjà que moto wana azana nous délivrer magaza na quatre églises au moins l'église que vous avez belé na obaza délivré baza moké so basa nzemba okufa lelo bato ba sala bon eza bato baza na kati ya l'église frère bon ninga na frère sœur bon ninga na sœur c'est-à-dire les autres ça clairement que azana délivré rien que malobo ya bimisa na mungu na kitoko yembela ndenge na ya kozala donc délivrance za makamu susu na obiso miso na biso frapaka nzamba yebisi Samuel kota ate ozo frappé na miso parce que bino botala ko frappé na miso nzambe na otala kata mutema Saul wana bozo mona déjà a désobéi na ngaza déjà libanda nga na mona tendi no na taille na ye na kitoko ya zanango. C'est ça maman sona ko koloba na kati église belé bazana de délivré bazana de délivré tant que ça la mabe oyo moko c'est un sous et là ça que tout une délivrance c'est ça. Merci Berger, tokomoko ma nasuka émission na biso mais motuna nga suka to pe bozala neti point de vue na yo ces derniers temps to bi ki basali na Nzambe bazo connaître ba makambo ebele na émission na biso to lingaka mingi ko valoriser basala Nzambe to bi ki batu na se na tango baza parfait mais ils en avant moko batu baolinga mingi ko exposer mabe ya basala Nzambe to pe moi ba défaut au basala Nzambe ba osala. Alors na ebité yo en tant que mosala Nzambe eza vraiment makambo eza courant avantage eza nini na chrétien oyo ba bengi ba lobi zo a télécharger vidéo mosala Nzambe o ta kutu buzo basali. Alors yo en tant que moto na Nzambe tant ozo mona ba bloko bongo na ebité chrétien a bénéficier na nini to pe na part na bino basala Nzambe et lo nini ezoleka. Merci maman na mutuna oyo je crois que soko tuninga ngo to za biso no suba sala Nzambe na koko meka ko lo baboy ke bi makamé zole kasi tu biso na Afrique a na Congo aussi atuzali pasteur oyo chanteur oyo sali boye. Alors so tuni pona biso ba chrétien to ko sa ni sikawa pour chrétien ba zo vidéo publier sala boye. Naka nous ndeko mombo na ba réseaux sociaux kako ozo ko bebisa biso na information to zozo na samba na église mutu songolo tala kutu boye ngana répondre na bi soko za ki pa mwana na ya solo mutu azo tanga tam songolo makambo zo batinga samba na église na bibite mais soki to luka ke évangile ya Yesu kende musika mama zamba religion musuloka ba catholique ba musulman makampeza pourquoi ba moyo kana teka ya biso ba chrétien nyonso wana ezala ebele ba chrétien o bazali no délivré ba yina kati église pasteur pe na sentiment à lequel mutu délivrance te apesi poste atie pembe na ye c'est pourquoi tout le monde a ba conséquences oyo tout le monde a ba conséquences oyo. Alors pour na wana ko koloba boye maman Chantal tous en a des royaumes tu as un royaume il y a lumière na royaume ya ténèbres royaume nyonso ezo gagner beta la maboka et na mitu na zo ba pona biso ba chrétien qui chasse oyo royaume ya ténèbres mikolo ezo beta maboka ezo ko utiliser biso moko ba chrétien
toujours makambo ezali secret na biso to publier yango to bimisa ngo libanda soki bato ande to ba wa saki boina mwasi na wa zong saki bo soki même ye mwasi yango wana azaki mwasi solo ya ndako yebisanga solo réseaux sociaux ezalaka talinga publier makambo wana wa soki lelo aza mwasi liboso te babeti misu babetaki mobali pa longole elimi balobi yango pa bato te so lelo mosu bakomosa otalika moke mwasi mobali abeti azwi trace abimisa na réseaux sociaux azwi kozwa courage wana mpo amonaki asalaki alors motu mosusu aza na ye mpe instrument moko ya monde ya ténèbre bilobi satana akoti ntina kati ya église bapesi ye place ya liboso alors biso bana nzambe ya solo solongo bamwana nzambe makambo ebongi tozipa yango royaume ya ténèbre elingi ozwa pouvoir moko boye mpo esilisa nguya ya kombo ya yesu ndenge bato bayebelaka yango alors mpo na nga biso bachrétien makambo eza obeta maboko te satana ndozwa lokumu biso tosambela mpona koboma moto wana koboma moto ya makambo wana esila tokozwa te topubliaka tozomisaka boye eza na intere moko te wana na obeta lisolo mwana mopusi elobi tokomi na suka ndeko moko boye mama nga famille na mo baba bamisima nga na chrétien na papa na nga nde toza bachrétien ma famille mo baba ya bamisima so baolanda nga bayebimaka nazoloba eza lisolo moko elekaki na moske moko na bombi pays wana musulman atelema liboso so pa moderaka so pa kamba bango mais aza na molangi moko wana eza na masanga na kati chaque fois soki azoteya amelaka moninga na ye bocomprendre ata yomela nde masanga mosanga so na miso ya bato mokomo ezalaka baosala kilte na bango boye pan atelemi abinga aza na likambo koloba moninga na ye bangi abia lokwa alobi bo alinga sambosa nda alobaki aza na likambo mosu aosala te ayebomoni ndenge atelemi boye kopo wana aza nango wana eza ya masanga nalobaka na kobimisa na miso ya bato lelo nazobimisa miso po atika makambo wana bozwa kopo wana bosopa masanga na toyeba biso nyonso eloko eza na kati bokomprendre eza masanga ye pa telemi te ngai bikamela mpe masanga na kati église avandi kinga binga lelo esili mpo na bazwi molangi wana basopi bimama chantal ebongwani mai banukuti molangi sola masanga te mai mais alobaki eza masanga naye moko nzoto ayebeki eza masanga ebongwani mai ndenge nini nzambe apermettre te ke mosali na ye asambo soki nzambe ye moko abombi moto asambo atelemaki na sacerdoce atelemi na kati église pourquoi pas biso bible elobi bien tojuge te mambo verset comme nakwa verset kala tokipango liso tokomi kaka kojuge non moto azosala makambo wana etali ye so akota na occultisme etali ye biso mpo na biso totombola nkombo ya yesu masiya makambo wana mosusu toyeba ndenge ya kozipa yango nkombo ya yesu masiya etombola parce que bapayen ebele lelo bakomona basala nzambe nyonso bayaka ndenge moko or ya vrai bazali ya faux mpe bazali yesu azoba nzela eza mibale nzela akufa na ya bomoi yesu abime nga na poni mo nzela bomoi totala malamu makambo ndenge ezokendele en tout cas napesa conseil na bachrétien tosala oyo nzambe aolinga mpona biso oyo eza motuya sala ndenge bible elobi so osali ndenge bible elobi ndenge nzambe azolinga makambo oyo eyela o te okenda nzela noti un jour okutana nzambe voilà comme conseil bopesa. Merci papa tokomi na suki émission na biso bandeko balandi bino bayebumesana kolanda biso oyoki avis ya mosali na nzambe si makambo nyonso oyo eza actualité oyo tokobandela kuta awa te bato nyonso bayebi alors berger nzambe apambola yo émission na biso ekomi ya suka nayebi te mwa liloba suka ezali mpona bandeko baolanda biso. Merci beaucoup liloba suka mpona bandeko baolanda biso vraiment nzambe aza na biso nzambe asuma kongo na biso kebana d'information oyo tozoyoka lelo information mosusu eza mpona edesinforme yo mosusu ezali mpona etonga yo mosusu eza mpe mpona ebebisa yo kopesa litoi na makambo nyonso te koyoka biso tuta na makambo nyonso ezoya tala bible ezoyebisa biso nini alors mbote na bakristo nyonso bandima yesu kwa mokonzi mpona mbikisi mbote na papa na ngai le révérend Salomon Pila que j'aime beaucoup mbote na ma Dorothée mbote na bandeko nyonso ya mievi bancien na ngai baberger na ngai mbote na bana kisenso esika ngai nazali nazokamba église wana mbote na berger lebo mbote na bandeko nyonso baberger nyonso ya mievi na Angola partout na Europe esika bozali mbote na papa na ngai na mama bato baboti nga baza kuna na Kindu nzambe apambola bango mbote na grand frère na ngai Aimé Tambwe e na bandeko nyonso tout mbote na mo mama Chantal n'équipe na mobile. Merci berger. Mbote na bino ba ebanso bo mesana kolanda biso kosunga biso
et mbote surtout na ba commando na nga baza toujours na donc bango ata bolobi na kindu makolo to kindi donc wana to mona Arnold Kanda Blondie azana sima caméra ba j'ai écouté image kitoko kande bozo mona mama Chantal boso na bino papa Louange Louvenika zamba pambola yo zamba pambola mama charmante zamba pambola soda makasi papa Aimé Tambwe ba gros bisous bisiko zali le révérend pasteur Salomon Pila to bosanaka jamais popa na yo erata jamais to bosanaka yo te zamba pambola ba berger ba ancien ba diacre ba nani ba tunyoso bazana corps du Christ ba tunyoso ba osambela nzambe ba pasteur nyos bazo évoluer na domaine de délivrance ba papa kondo a kondo ba papa walo mutenga ba papa nyonso boyebi vraiment que Dieu vous bénisse basala nzambe les quatre zolo ba numéro na biso affiché benga biso na numéro wana uzana image uzana événement o lukito lo belango to tiango na YouTube to panza yango benga biso botika la scotcher na la Colombe TV bo s'abonner vraiment vous ne serez pas déçus ciao.